Bande konyo so bozami na betando ike na ba niveau ba réseaux sociaux ba pesi bino mbote ngai ndeko na bino mwana na bino Peggy Nsasa le terminateur de la presse journaliste na bandi mosala o na bolenge mingi makasi boyebi ndenge nini parcours na ngai ezali nazali poli et puis nazali bon envers les bons mauvais envers les mauvais kasi nalingaka muta tumbula batute tango mutu alali na ye mutu osala musani na kimia boyebi biso malamu awa totangi kelasi ya journaliste ya totangi pena kelasi oyo pena po comme journaliste confirmé na mboko bien sûr que tobandi na kozala ba malanda ngulu ba Zakari tokoboya yango te eza parcours a mutu to kei ba kelasi to sali chronique musicale oyo fuli biso evanisi kunga na idéologie expertise na biso et puis indusa na biso toza ko accompagner ba autorité ya mboka surtout ya ville ya Kinshasa eza lisumuté eza pe mabete kasi nazali ko pesa mise en garde na mwana mobali oyo na kombo ya Willy Akonda na ebisi mbala misato Willy Akonda Keba nga Peggy Nsasa nanza ko kebisa yo oza ko traiter hôtel de ville mobimba ba aventurier Willy Akonda olingi ngai na yebisa yo za nani Willy Akonda ngai na bano ko expliquer yo banda ba botaki yo na maternité tina ndenge komi lelo mettons au traité biso ba aventurier hôtel de ville mobimba banana ba konzi donc banana ngobila tina se ba aventurier un anu ngana za commander te na flatter te nazali malanda ngulu pe ngobila te mais kasi ça ko traiter banana autorité à ville tina se ba aventurier un mutaza aventurier awazate Willy Akonda muyibi olie monga facilite Gentini ngobila mbaka apesa mbongo ya facilite olie mbongo kubu na lobela yango balobela na télévision Willy Akonda banoko yitanga siko ba désert oyo salanga Peggy Nsasa yo c'est le rotin batanga ba journaliste na mboko yo batanga ba Jean-Marie Kasamba batanga ba ndeko Lézère batanga ba Zakari baba Suwe batanga ba Sampe Ngombei batanga Willy Akonda ngaya pa Peggy Nsasa naza ko lia yo na mboko yo nani yo sala nini na mboko yo na yibi Willy Akonda oze loko toza solanier tango to vanda na biso nyebo tumbula biso te Willy Akonda ngai benanga soso to kutena même yo fara Willy Akonda ko dameyo na univers place au sala patron ya chaîne wana univers bino boto fixa univers bino chaîne munene ba sala bino chaîne ya batie ba moyen mutasali ba atie ba moyen asali chaîne na boko kotsa mbongo te Willy Akonda muyibi olia monga fesila yawa alors il y a les sous nini critique aux boulot l'hôtel de ville ou dans sala bisala ça va peso mbongo ça article pour ngobilati batanga bandeko ya Africa News o basala ba idéologie AKM batanga pe Willy Akonda tout c'est qui yo ça ina mboko yo pour ne repère na onini tant on doit vendre ni tout raisonner ndenge Kinshasa bopeto il faut banda ndenge nini to soutenir chef de l'état na mandat na ye bino boza ko finga kaka bato bino musala bino ko finga bato et puis ko traiter ba autorité en mboka kon ba aventurer l'air ba ko kanga yo et comme que yo ba tutele ba kangi ngai Willy Akonda na peste mise en garde na nga Peggy na bisio keba na yo po ngala ko diminu na mboko yo kinwa yo ko tema na nga pe na yo telemi na nga pe na bina balabala yo na pesa numéro na téléphone na s'en charger na bien et en bala souka Willy Akonda ko traiter ba hôtel de ville ba aventurier pour mon niveau no ça même ngana niveau mo na yote te kene tunati yo boninga briti to monde ba négocier la communication ba briti tongo bila briti OK traiter biso na bato betaki masolo continuer nango Willy Akonda ko kolinga te ngana zo en charge na kipe kombo na yo et comme le roi au pire na fula yo ndenge na fuli yo kudu lelo bonne mission na tangi kombo na Willy Akonda na fuli yo lelo ba choka yamba na suka kolinga te na s'en charger yo banana vie privée na yo tout na koto belma kam na yo ngai nga Peggy
Yo na mboko ko na balabala pena ba tembela ba kino ba yoki yo. William Konda keba na ona biso za mbala suka William Konda keba na yo bana Kinshasa za na bato o balingi facilité balingi mboke avancé te balingi kin évoluer te avancé te musala moka ko fingra ba konzi l'herbe ko kangaye et comme que bakangiye continuer ko sala ba article mabe pona ngobila continuer ko sala ba article mabe pona ngobila mais tangu oliaki mbongo ya fesilei o sanze yango tangu oliaki mbongo ya sala misala ba pesi mbongo oza ko sala musala te oza ko komi ko finga to bengani yo en hôtel de ville ba comparer ba journée séminaire ya mboko yo ba chape kombo na yo William Konda bande ko nga bolimisa nga ba oyo bo sepelité na finga ba tuté na finga ba tuté na za impolité mais tangu mutu aza koze ya ko finga ba autorité ya mboka nga na kotelemela ye critique to boité mais ko finga chef de l'état ko finga gouverneur de la province de Kinshasa oyo asali kaka 4 mois ya pamba na ville ya Kinshasa William Konda chango na mutu na yo na rola lelo cousin comme na yo comme cousin na ngai spirituellement physiquement moralement piclé na Kinshasa bana Kinshasa bana Congo ya diaspora mobimba mutu ba kubengi comme William Konda Willy Akonda tala mutu le roi comme Akonda le roi anakonda le roi nyama moko ya zamba moko sans impact sans idéologie William Konda na ko charger na yo soko changer bizalélité pour na kata kini bopeto il faut yo changer comportement na mentalité na yo il faut bien te soigner ngo il faut tout kango ba singa to mona scène pepe poza ba parmi ba journaliste faut to kele bona scène pepe o mutu to salate boluka mitu ba tuté na ministre ale bobenga ba tukeo o kinga na tini mutatini ngai te nga na prendre na zima na charge William Konda nga na faka na rolia yo na aspect na rolia yo na lar na rolia yo nga ta commander te o finga nga na likamunimi oui na ocho za malana ngula Zakari na bandi TV na ngana kibumwa na malembe na koti pe na ifasi kwa kendo kotuna songa na zaka zoba na classe ba chini na so bele ba komba député ngabe na zela tourna nga atu tuba ebinenge ni pekin sasa amati et puis un bec mutali kukuma akoti sa style na ye na télévision pe Simba muta kombo na vanita be kombo na kinyo yo sa émission na kin bakino batala yo William Konda yo tokuta na balabala te William Konda na s'en charger na yo na rozona numéro na téléphone na pesa ba kinoa ngamo na s'en charger na yo pona moni bino yekomi olali loti ndoto ozo mbongo fo finga ngobila olali loti ndoto o finga fachi oyo tu ozo finga fachi ozo finga ngobila tu na ba article lukuta miyibi yo comme français le roi AKM yo comme ta français le roi olito yo comme français to le français le roi Jean-Marie Samba. Même si vous multipliez les Français en désordre, ça ne vaut absolument rien. Parce que moi, Pékin, ça, je vais vous apprendre à mourir debout. Et n'importe comme toi. Fais gaffe. N'habitez ceux qui ont la carte INPC. Maman, il y a comment la pression bella boy comme bon funda ngao Pékin fundi. Naza reconnu. Naza journaliste. Il y a Simanda Kouté. Bogele otuna Christelle Bwanga. Moi classe na biso botuna bana china so tout on attend la bona yinikin attend la bona kampa attend la bango na ifasik songa na razoba keba na William Konda mbala suka et puis nazo informer ba konza univers télévision Eric Mandala mpang plus mpang grand frère propre oyebinga telebe nga boya na ngosa na univers na boya la nga. Je préfère que tout le monde ait na mandat la pire vieille idéologie soit Kabelanga. Juste ba Kabelo ata 5000 10000 car mbanga ya TV foot ba Kabelo mbongo. Ya article était. Eric Mandala tu ibani très bien. Ba ko benga na okuna. Soza yaya respecter ki yaya na yo. Mais ko finga ba autorité okutanga na mulongo na yo.
je parle na kombo na nga Pekin sasa naza ko kebisa yo ndeko Willy Akonda na bengi yo ndeko parce que ozo sala musala biso oto musala moko oto sala mais tika makambo ozo sala vrai aventurier za yo oyiba bambonga fesile ya oduda pou nazo sa dossier na bien na ba makango bato lingaka na fi ya ko ya vi na bino lingaka na moi c'est bela na basio viola na so ba beyi na yo ngala journée d'investigation ko tina ngana mabete to na télévision na yebisio Willy Akonda vana nie kanga munoko na chawa ta graphics so meki susu ngalo na ndela yo ko lobela makino bena boy anga Willy Akonda te omoni kari na sebu na fulio déjà il fallait pas kuna lobakutu na fulio mais alambala suka na yo ya ko finga ngobila ya ko finga entourage na ye critique na boité critique na yo mais dans latin tout le baga pour un ça latin philo je suis un latiniste bien formé et puis un philosophe batang la bona collège de Lukula bayebi nata mututi ayisi mandako boyo mutu moko invorien non en latin on dit Odin rit dum meton ce qui veut dire en français qu'il me haïsse pour qu'il me craigne na kiyo metobalo totol baga neso muna nganzi ka fwa kwandi meka omona Willy Akonda bolole moko boye tout fi moko boye obenga muto ba ventiri yunda ventiri liboso wa tout foza ventiri et dans bala suka na obenga bato te de ville et que ba ventiri et dans bala suka Willy Akonda kebisi yo ngai Willy Akonda muyibi moko boye mbendre moko boye bande sinyama to kuta nayo continue ko finga ngobila continue ko sala ba article le kuté mabe bon finga mokonzi va finir à aider. So critiquer na yo, mais pas insulter. Nana zonction pour nana méchant, nana kanda, y en a le na sali on a kanda. Et puis vidéo na sali on a souka. So mais qui sous non ça charge bien occupé. Tina quoi faire na bino. Tina ndaku na yo. Tina donc tu mal à l'aise na mboko yo Willy Akonda, tu mal à l'aise. Yo binga yo. Bana kinchisa boni misangai. Bana poto boli misangai ezaka mo idéologie méchant tozongisa bande ese moko boye Willy Akonda a mbendere asa vrai mbendere pena moni kinchisa bo peut ongo bila sali il faut bazola ba Willy Akonda nde mentalité na bango ezonga pena donc to keno CNPP Willy Akonda 96 nga so bongo so goza mo bali sala vidéo to lukanga ngano to kuta na boye mendre mo bande isi ezambala suka na finga ngobila mutatini ngatenga mona attaquer yo po bonga na benga mutu ngamona attaquer yo ngai peki afantire mo rubuyi Willy ngai te ba Willy Akonda ongina fulo na ngala fula yo no yelo na univers no yela ofarafa piclé na biso banda lelo piclé Willy Akonda piclé no fuye yo bana kini boli misangai na sengi me ya culpa comme on dit en latin kasi na kosala o babenga wende widi wiki et pas ya mwana mobalo azo finga autorité ya mboka azo finga Fatima kasi na kuzu na relaxa bino ba article sali pour na Fachi Willy Akonda continue ko finga autorité mais mbongo liaki ya fesilei o sanza yango okosilisa yango chikicha cha cha